essentiellement orienté sur les œuvres, sur Papa Diangenda, chef spirituel de l'église kimbanguiste, qui nous a quittés le mercredi 8 juillet 1992 à Genève. Papa Diangenda est né en Kamba le 22 mars 1918. Il est le troisième fils, il était donc le troisième fils de Papa Simon Kimbangu. Il vient de nous quitter à l'âge de 74 ans, 4 mois et 14 jours. Prions. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, Seigneur, nous te remercions de nous avoir protégés jusqu'en ces jours. C'est par ta grande volonté, parce que l'homme ne respecte plus ton image à cause de notre inconduite, à cause de notre accueil vis-à-vis de toi. Daigne nous pardonner, Seigneur, et fasse en sorte que nous puissions récupérer notre place d'être ton fils, pour que nous puissions nous conduire selon ta volonté, pour que nous puissions refléter ton image partout où nous devons exercer notre travail, partout où nous devons nous promener, que le monde sache que nous t'appartenons et que nous reflétons ton image. C'est dommage. Ce que nous sommes en train de refléter ne montre pas vraiment que nous sommes tes enfants. Sois avec nous du début jusqu'à la fin de ce culte. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tata Peba Maman, Nayambo, y a émission na biso toloba qui était émission à l'élo. Tokolobe la mingi, makambo, y a Oyazaki Mokonza biso a boule, papa Diangenda Kuntima, moi na misa tu papa Simon Kimbangu, Oyo Aoutiko wa, na Genève, Ndengini na Koufelaki, Ndengini zoto na Yaki, Akufi a tiki biso, Azraki na mbula tuk. Sambo na minei sanza minei
na mikolo zomi na mine atika biso pamba te abotami na mikolo tukumi bali na mibale sanza misato na mbula koto yoko kama libwa zomi na mwambe na nkamba ye mwana ya misato zaraki mwana misato ya papa Simon Kimbangu na yango nde tozwa nano mokanda mwa nzambe tokotanga bashapitre oyo bokonote yango ya liboso Yohani mokapo ya zomi na mitano nzela ya zomi na mwambe nzela ya zomi na mwambe kino tukumi bale na motoba Yohani nzela mokapo ya zomi nzela ya tukumi bale na mitano kino tukumi bale na sambo e tukosukisa kaka na Yohani mokapo ya libwa nzela ya tukumi sato na libwa kino tuku minei na moko totanga nano moko moke na lopoto Jean chapitre 15 verset 18 à 26. Le monde hait Jésus et les siens. Si le monde vous hait, sachez qu'il m'a haï avant vous. Si vous apparteniez au monde, le monde vous aimerait parce que vous seriez à lui. Mais je vous ai choisi et tiré du monde, et vous m'appartenez et vous n'appartenez pas au monde. C'est pourquoi le monde vous hait. Rappelez-vous que je vous ai dit, aucun serviteur n'est plus grand que son maître. S'ils m'ont persécuté, ils vous persécuteront aussi. S'ils ont obéi à mon enseignement, ils obéiront aussi au vôtre. Mais ils vous feront tout cela à cause de moi parce qu'ils ne connaissent pas celui qui m'a envoyé. Ils ne seraient pas coupables du péché. Si je n'étais pas venu et si je ne leur avais pas parlé, mais maintenant, ils n'ont pas d'excuses pour leur péché, car celui qui me hait est aussi mon Père. Le deuxième passage que nous allons lire est celui de l'apôtre Jean, l'évangile selon Saint Jean, chapitre 10, versets 25 à 27. Jésus leur répondit. Je vous l'ai déjà dit, mais vous, vous ne me croyez pas. Les œuvres que je fais avec l'autorité de mon Père parlent en ma faveur. Mais vous ne croyez pas parce que vous ne faites pas partie de mes brebis. Et nous allons continuer avec Jean chapitre 9, versets 39 à 41. Jean chapitre 9, verset 39 à 41. Jésus dit alors, « Je suis venu dans ce monde pour qu'un jugement ait lieu, pour que les aveugles voient et pour que ceux qui voient deviennent aveugles. » Quelques-uns des pharisiens qui se trouvaient avec lui entendirent ses paroles et lui demandèrent, « Sommes-nous des aveugles, nous aussi ?» Jésus leur répondit, « Si vous étiez aveugles, vous ne seriez pas coupables. Mais comme vous dites, nous voyons, vous êtes toujours coupables. » Batata peba maman. Les lotos et solo na masolo mingite na kaisito e uti kotanga, makambo oyo, mokana mwanzambe, mo pesibiso na mokolo mwalelo. Nakanisi mokonzabulo ya kei mukitani ya papa Simon Kimbangu papa Diangenda Kontima atikibiso na baloba misato wazali koloba mikolo nyonso ke mundimi mundimi ya solo azali moto wazali kolakisa bolingo na ye epe na tata Nzambe wazali kotosa mibeko o tata Nzambe apesa biso na yasala kamisala pona kotongela tata Nzambe batempe lo misala nyonso o hapambate biso mingi to besale ka misalo ya biso na suka sanzu wa sale meto sale la katata Nzambe te totongila ka yete makamu misato wana akena yango ya solo lelo na emission ya lelo tokulu makambo ya bolingo biso banso toyebi bolingo wa tata Nzambe pe na biso na tina lisumu ya Adam et Eve mbele biso tozali te na katikati na mokili oyo Nzambe na bolingo na ye atindi Noe alobi Noa tenga bato, totonga bwato, botonga bwato,
pambate mokire ngi ozikisa funa baye baye kula katata nzambete toyebi makambo leka na tango ya Noa. Noa asekamaki afingamaki me Noa azako zongisa likambo moko te ye Noa nzambe alobi Noa azako yoka ye azaki na pouvoir nyonso nzambe boma bato me Noa azako lobate azako pesa liku reponse ya mabete azako benga baninga baya kotongo lokola bayoki la kiete banaye bakotaki na bwato Noa mwasi naye bana naye misato na basi ya bana naye na banyama mutu ya salimi ya tata nzambe aboyi kokota mpona kozalobiko nyama akotaki njoko akoti ngulu akoti libata akoti soso akoti ngai moto na salimi na lolenge ya tata nzambe na boyi tala busoba na biso soko toki bolingo ya tata nzambe banda Abraham Isaac Jacob tozali bandimi ba Kristo toyebi ndenge nzambe amipesaki nzambe abalati loposo ayi na kumbi ya Melkisedek azoi moko azali azaki lokola mokonzi na Yerusalemu Bible lobi bayebi ni tata ni mama te ni ebandeli ni suka te tobungwani kaka te nzambe alobi te na kotika bato bo te akamati Moïse toyebi histoire ya Moïse Moïse ndenge abotamaki toyebi ndenge abokwami na ndako ya Pharaon Moïse ndenge ni na bandaki misala mpona bokuse tozokenda ba miracle boni makamu si boni asalaki liboso meme ya bana Israel liboso ya Pharaon Pharaon atitembe atiki bana Israel bakenda bana Israel basi bamona ki témoignage ndenge Moïse azosala ba miracle nyonso bakomi na nzela mpona okenda na mboka ya elaka kofinga Moïse kotiola Moïse mokolo mosusu nzambe kutu asiriki alobi ale na koboma bango nyonso Moïse alobi nzambe koboma bango te alors na place ya koboma bango tika yo nzambe oboma ngai olongola kombo na ngai Moïse na buku ya bomoi tala basali ya nzambe ndenge bazalaka na maua tala miracle boni makambo so boni Moïse asalaki olio kutu aloba nzambe tumba bango azali kosengela peuple pardon nzambe apesi mibeko zomi toyebi ndenge nitukaki wapi bato boni bakotaki na mboka elaka bato mibale kaka Yosua na Caleb bamususu nyonso bakufaki na esobi mpona nini tembe lolendo malgré ba miracle malgré nzambe akiti na ngomba babangi malgré nyonso moto tolingaka nini bolingo batata nzambe atindi baprofete nyonso ba Daniel ba Jérémy ba Isaïe bango nyonso likambo batata nzambe kufa nini bazo kokufa kotiola bango kofunda bango koboma makobwaka mama ya na moto na banani na bato oyo balobi ke basali ya tata nzambe nzambe alobi non lokola tini basali na ngai na elanga bazo boma bango tika na tinda mwana petete mwana bakotosa kolezwa yeto ebi histoire kufa nini akufa ba miracle boni asali banganga nzambe babomie makamu sini na sala kite kuse kwisa bibu nyonso mizuzu ya ba Kristo te tuze na biblo mikono tutanga kango suka na kolezwa zalaki wapi tubakisie na ikuluzu medikolea ikuluzu poto zoke na mbangu tango koleza wabi tata pona ino tiki ngai boyo mabele ningana kinzambia ningai kupuni sabi aboma mokili mekolo yezu na lombangu ndengu balo baka siko na kidingala batabana kisesa rapidite alobi tata nzambi tata limbisa bango pambate mai bazari konsala bayebi yangote besiko mokili zate Jezu likole ya kuluzu mamisa sete na misapi likole ya nzete azali ankor kosenga bolimbisi epe na tata na epo atumba abebisa mokilite oyo ebakise na ekuluzu alobaki nsima nakotinda bino molimo ya sola kozala na bino libela bokoyeba ye pamba te akosala makambo oyo ngai nakotinda ye mokili okolinga ye te pamba te mokili elingaki ngai te papa Simon Kimbangu aye molimo santo aye banda baflamati aye kokufa na le 12 octobre 1951 Passe Kobo Mama. 37 000 fois plus de 150 000 morts. Pour la combo, il y a Koloezu. Oui, ça, quoi, papa Simon Kimbangu. Bisson Toloba, ah, bah non, Koba Tomabe. Mais moi, nanaye mokitanaye différence. Bisson Koto Yebi. Bah témoignage, Zali Mingi Tokolanda. Même avant l'ingomba Ebima, allez Kawapi. Omoni ba missionnaire wa kotina beta e mabanga finga ye tout ça na ba 56 ba 57 58 chauffeur na koleke ya kopesa biso témoignage sika moi même ak na bazaire zali pambate likamuni ya mabesa raki pambate
yomoto soko za mosali ya nzambe soko azo betela ko maboko boyo atuka uza mosali ya nzambe tapamba te mosali ya nzambe nyonso il faut zala na medaille oyo kolezo wapesa ke medaille nini ya konyoka makofinga ba santu mar ba santu petelo basoko bomango baba kise yena ko lekuluzu moto na sema kolori kolo azako senga mokili pardon mai maleka kina mokonja bule toyebe dikamoni ya liboso naye kolutu naye na bana bazo sengaka tanzambe limbisa bango pambate mai bazai ko sala bayebite soko bai basala kanzambe bavanda ka kimya senga bolimbisa ezali buzoba te pambate bango bayeba kalobi moto soko ayokeli nzambe te tala suka na iza kabo eske double punition yango te basali nzambe musala bango ba bongo la biso ba pakano tokoma bandimi papa denge ndaki na dilobana ya nzambe na monoko na ba série émission to bono kenda ndambo na totala makamuni na tikeli biso les hommes passent mais leurs œuvres restent denge nini a partir ya zéro a tiki plus de 6 millions ya ba kimbangiste ba tom ba parler les kimbangistes ils étaient des bandits des voleurs tout ça ba yokiri tata nzambe baso kokome kofuka ma kosembela tata nzambe kosala nyonso po et nzambe yo kila mawa atiki lingomba kaka na Zaire te lingomba reconnu officiellement en Angola au Congo en République centrafricaine au Burundi en Zambie tozana bandimina na Gabon tozana bandimina Sierra Leone reconnu officiellement au Portugal en France en Belgique tozana bandimina Suisse na Allemagne na Angleterre na Canada et que sais-je encore nyonso wana likambo monene atikeli biso oyo apesi biso discipline na ndenge wana batata pe ba mama iloba maka meme koloza lobaki soko mboma ekonami te epoli te ekobimisa fleur to ndunda te tozali meme na bilanga me bapinaro ezali na bandunda ezali awa okomona lisango avant ebota lisango ifoti yango na mabele ekufi epoli nde ekobimisa fruit to ndunda to lisango ya sika papa denge nda wakei lingomba ekufi nango te au contraire kolezo akendaki lingomba wana epanzanaki papa simon kima kufi na 50 lingomba oyo papa na denge na mukitene tala atiki biso na point otokomi nango mais sikoyo ya kufi sikoyo atikali na kanisa tikali kaka toke na esuka likambo nzambe akokata makambo entre ba dimi ya solo na bandimi ya mabe donc likambo atikeli biso bolingo mibeko pe misala bolingo mibeko pe misala et wane pesi biso makanisa to se contrôler ngai na yo ese nazali mundimia solo soko na finga kana tiola kana sala kama sumu na sala ka bilule na ndenge wana ezali soni ke babe nganga kana za mundimi yango na tata pe mama to contrôler banda na ndako ngai na o bazali marié na mama na bana buyo kanizali to sambelaka tongo itani to sala kanini poko yi to sala kanini po ba to baye ba ke ba pakano baye ba ke tozali bandimi na mosala sika na zokenda na balabala na zando na misala za iko sala na za ko la kisa solo nzali mundimi to nazali kokosa mi bila balabala nyonso Yesu est-ce que vraiment Yesu na lobaka na motema na ngai na landaka misala na ye misala yezo yebite tangana no mokanda nzambe est-ce que landa kandenge ko lesa lobaki soko lingo landa ngai eh kamata mikumba na yotika mema kuluzu landa ngai est-ce que ngai pomo yese ko eta tasmani ke bango ke likasi likoto sesa likoto sesa beto ba na ludi e bubu nzole bo kuzi wo ba kwa ni dia ka ludi e bubu bosi to sa beto ludi e eta tasmani ke adu to sa ke se ke ben e mbuta zuzi kwa nuzi kumbaka e bubu nunle ke dia ka wele kwa ni dia ka ludi bosi to si la mona ki ni to mon pasi tene na ludi mon pasi tene na em pasi kutu ka mona pasi ko eta tanzambi tata nzambi mfumu yisa tata mwanda weye mpanga mono siku ni falo kwa mkula mbanza benge wasa kumbaka vondo tuenda takala yangu salu kisakiri kwa mono bubu ya hiza bubu nani daka situ kasi vuto kwa mkula mbanza papa mumpasi kwa mika kangini na matokele yela beto wonto nubala batasa mwini kimbangu yela tuta yela kinga uzibaki na mbuta buzi baka da kileke diaka bubu buitu vanga mwina kinitu mumpasi kiberi tunina
Papa, naba mama, nazali na makamba spécial na luba na binute. Natangwe kuya. Sokoto zali dususu na mukilite. Pamba tetu zali kuleka tu yaki mobembo. Soko boko tuna, ah, me papa, tangwa lingaka kukufa lubaki nini. Botala kakamanso, oyo, nakulubaka na binu, mukolo na mukolo. Lubina lubaki, mukolo mayenga na lubaki, mukolo nyoso tu nakulubaka. Maoyo nakulubaka, yangwana ndi izalie kangilo na bisu. Bolingo, mibeko misala. Makamisa tuyo, soko bo neglige yango, de passer la vision sur la terre. Pamba tête, tu sais comment on a été. Solon Zambia, salut vivant. Aligné bisou mink. Njou, tu sais le passer. Kasi mouli mounanga na zana ma kasi. Kasi nan njou tu. Mouya kouvoua nda isalité. Moyen peine à côté la montagne moulaï n'a qu'au côté donc voilà mon dénas à la car toujours couché or qu'un accolade à la wana moyenne papa que l'outil peine tout ce n'est pas la montée à saluer la passe papa fou en bas d'un peu à saluer une soupe ma cassité à zana passe. Est-ce que tu as un peu de temps pour animer tes malades? Tu es un malade. Tu es un posanini. Tu es un yangwana. Tu es un salama. Tu es un bisouté. Tu es un site de l'obili. Tu es un peu de temps pour te papa te kake de kamunini. Nakate na mabondele. Nakate na malubana bisou ya mokolo na mokolo. Et ça, le message, oh, tu copes ça, rambala, rambala. N'a pas eu, tu vas aller dissoudre. N'a bien, nous vous allez présent. N'a pas eu, vous allez le couya. Pambate, Mokumba, ils allent n'abissou, ils allent Mokumba, Mokumba, Nene, et Amakas. Yo, n'a pas eu ton limite, tu l'as dit, tu as dit, tu as dit, tu as Et bien, nous avons dit que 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 nous avons dit Sikasikawa na zako landaka. Ndenge na kuzala kamua tangu susu na mbeto. Na kulandaka mua makambu ibili. Natali mtu mwindo sika nyoso tu azali. Azali kaka zero. Batu na mayela tutundi na bango. Batu oyu bakuku sala exhibition tutundi. Kasi pata to sala likambo mwete me eloko nini ezangi bisu soko mayela mazali to ye kwa nipi mingi mayela na bisu wano tuku kusala yango application mpote ebi misandenge tukendeka kwa yekola kasi mwayeza na bisu te kwa na nini eloko ezangi bisu ndenge yezo alubilaki ya solo soko tolande ndenge wana ndenge yezo alubakete tolu kadibosobo konchimbo alikolo masa makopesa manabisu. Et quand vous avez dit que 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 vous avez
naza kulanda kama makamba waza kuluba manakati na conference nationale. Tata moko tena mi alubi ah biso tango yonso tu soko de kambeza na biso tukenda kakubenga bapaya baya ko resoudre problème na biso. Yaka sisi kasi kato zali awa nakati na conference biso na biso tu kama taba américain tu kama taba français tu kama taba belge tu kama taba allemand tu kama taba anglais poate baya ko zala na biso nakati na conference bako banda bango de kambote kasi malamu de baza la bo observateur. Il y a solo et à l'oubli. Mais est-ce qu'il y a quatre disciples dans les nini? Tant que vous allez à la Kamana Bango, est-ce qu'il y a bien sûr que vous allez à la Kamana Bango? Kasi, Kamana Bango? Kasi, Pambate. Aïbi, le Kamoye, le Vitem Pambate, tant que vous allez surtout, le Kamomouke, le Bengi Bango. Et lors de la conférence nationale, Bango, Malam de Baya, Baya Kokatra Bissou, Baya Kotikte Bissou, Yotokosala, et Benga ba diplomate. Baoyo balungu yi na kati na mukili nyonso tu ezala na Afrika ezala wapi malamu de batina bisu e batoyo baya ku participer na kati na conférence nationale souveraine na bango secret na bisu wapi donc ese ka na batata na ba mama sort tu dali susu musika kasi yo muto se kami yo monani lokola iloko ezangintina ya solo. Il faut l'accepter au land de penza solo solo. Tous allez kokende. Ndenga na sina lubili tous allez papaya. Mukomo sus papa ko to kokenda. Obe papa mfuma longo, obe papa mfuma banja. To kokenda papa te to yaki awa kutambula. To vadi na binu, bosi bomoni bisu, bosi bosolo na bisu. Bola ki sibo lingo na binu, e pai na bisu. Bola si bisu, bola ti bisu, e bosali biyongo sotu. Ezala kina bisu mpusa bosali bisu yango. Lelo yo ezali le 2 janvier 1992. Bino boye ko souhaite bisu bon année. Ya solo. To tondi bino botone. Bande kwa nangai bazali teka si tozali. Pambate tozali mutu moko. To reciprocité bino de kambango. Chikate tatanzambe na mboyo to bandi. Abate la bino. Ate ya binu penza makasi. Tolongola nane bomutu. Tozala na bolingo moko ya kusekana te. Tozala na bolingo ya hipokriti te. Nena dibanda ya bolaksi bolingo kasi na kati na mutima na yo. Olingi na yo te. Banda tangu wana tobeti mabako. Donk ekoke na yo nangayi nde tolaksa. Tolingi muninga. E na kati na mutima na dibanda te. Pamba te soko zara kusara ke hipokriti e kukute yo share. E kulakisa yo mpasi kuleka. Ya wana toki mariwa. Mubongise mususu muzana yete. Zana bisu te pardon. Bele ye moko tatanzambe. Mkoli yezu ili musantu. Akusari sabisu. Sinu mubomu bimba. Topesi yangu na ye nzambe tata. Nkoli yezu ili musantu. Batambula na bisu ilongo. Babongi se la bisu, poate toko kisa mikano na ye. Soko toko kisa mikano na ye, nakanisi maoyo makudenga bisu toko jo yango. Bolingo, mibeko, misala. Posibo woka kiyango banda mikolo. E toujours na kotanga kami mibeko. Na tongo tongo, vukotanga mibeko. Kasi eske solo vrebatu za kusale yango. E kumi na bisu matata. Atosi to mesani eba musu tu meme tu kana nda kwanza utangi mubeko moko bandu bake na yote tanga mibeko nyonso tu kasi mara na bala a tan izana biso te tango si eleki to tanga mibeko te tanga mibeko pa bate e pesa mane yo mukumba mubeko moko otikate tanga nyonso tu otangi ango ya solo. Olubi eteme yangu yukumi routine. Routine zalite. Kwa mbate tuzali kore nuveleke mukolo na mukolo attachement na bisu na yenzambe. Kasi soko olubi ete otangi mwbe kwa moko. Ubi mibale. Ubi misatu oyu msusu otiki. Ngayi nalingaka. Botanga mibe kwa nyonsu tu. Mubu wa 1992. Malamu ndeto tambo lene yangu penza.
ndenge na sina lubi boto na teka se papa tika kima kambonini soko nangalene na zari kukufa ubiye papa kulutu ubiye papa mfuma mbanza bukutuna akasi ye papa tika katika mbonini tangwa linga wakata mtimalu waki nini kuluka wana te bolingo mibeko misala bible mubimba wana izari kuna kati donko te kambwana mbobusa na yango te siono vramato sepeli mingi nangaina bandeko nangaina basi na bisu na bana bisu yonso totoni binu botondi ndenge boyo kotunda kati na lupangu ya solo ceremonia ngo ipesi nga yo emotion ambate ndenge bozali ndenge bolatidi elaxiete solo bolingweza na binu mingi donc c'est kawa na tekate tatanzambe ya kumisama abonge sala bisu patoto kusamekano na ye sino nazana ngana makamba kulubate na mbuyo toka ngama peza liboke pa mateto tonga mukili mwasika toza la ba hipokritite toza dewa ale toza la kulakisa bulingo mesoko toka pembeni to badu kutonga na tika mwana botika ya portai zana bisu mingi kutonga na ya soko obogi siti kamba kitoko kuna uke kutia singa tika mwango okati pon Pongo anatotikale bisu tuzali ba pon bisu batokubongisa malgré conférence nationale izali kututa kakuna kasi okomanda kakanda iba kubima kuna pe dikamumbo ko izangi ok c'est fou e kukaki ndeto kukisa manzo pate totambulisa mukili mwa bisu ndenge nzambe apesi bisu yango kasi pana tina l'orgueil ifongai mtu wana yete ye kuna yete ifo ngayi kaka soko to sale ndenge wana nde ngayi kaka mwayi zadite to iba malamu ete oyo pe azali nzambe lukula ngayi moko soko to pesa na ndenge wana kido antuka tata nzambe na koli yezu ni musantu ako sepela bisu sinona toko senga kimia na kati na mukili mwa bisu na kati na friki mpasi zadi na kati na Afrika mpasi zali pwana nini pwana bozangi iloko wana toloki bo konjwa de kolodi bo sote tokoluka kayango solo apamba teto tuni na banganga nzambi ya ndenge na ndenge pasi pesedi se batundi kasi pamba teto se to mesani ko lata ka biloko ya bango banda tangwa na tereka ba mumbu to yibi na biso kotanga français kuluba français kuluba minoko ndenge na ndenge wana to tokadisi tokuki tokuki te eloko izangi biso vraiment de kambwana na okiete ah malamu te tobenga papaya bazala kana biso na kate bakozala ba observateur oh kasi si kana bango tango bakubongisa kama kama na bango tokokenda kate kasi luba mimpe wana batu ba applaudir ba mwana wapi ngai na mama na ngai tujuani likambo bongo sikasika na kenda kujua tata wa nzongasa pata ya kusirisa bisu likambwana papa nzongasa malamu ya kukuta na bisu bisu mibale tozali na isengo Thank you.
dans 1958, Mobukoto Kamalibwa Tukumitano Namwambi. Papa Djangenda ya lali azali koyoka ngai, abengisi ngai na ndako na ye. Alobi na ngai boy. Papa okomi mingi pona kosalisa biso bakimbangisi. Endimami na biso na bakimbangisi pe endimami na Nzambe lokola. Asimbi ngai na maboko, akweya genou, alobi okali mobali ya Nzambe 1958 yowana lali azali koyoka ngai. Akweya genou, asimbi ngai na maboko mibale ya sambeli, alobi yoka liloba ya Nzambe. Kosalisi bakimbangisi na ngai mingi, okokoma moto monene. Pe soko komi moto monene, kobosa na bakimbangisi na yo te. Kosalisi bango mpo mokomi ntango okoma mokonzi monene na maloba ya Nzambe. Kontinue kosalisa bango batata bamama bandeko 1958. Nazali na emotion mingi, nabosani date na sanza. Mais naïbi te zalaki na 1958. Kasi soko botali histoire ya Zaï, sima na maloba ya papa Djangenda, soko bandi na 1960, ndenge na zalaki na table ronde, te na komi na ndenge na Zaï na yango, bokomona te tata oyo alali, oyo babwakeli ye mabanga, azalaki prophète na kati na biso. Olobaka prophète obele tata na ye, ye azali prophète. Makambo ya lobelaki ngai yango, esalemi ndenge ayebisaki ngai yango, moto ayebaka te. Na kosenga na ye polimbisi mpo alingaki, moto ayebaka te. Kasi ntango naoki sango na makambo basali na ye, na liwa na ye epesi ngai emotion, na kosenga alingisa ngai, ekokaki ngai na bimisa yango te. Na bimisi mpo eyebana te ye wana alali. Témoignage euti na chrétien katholiko ya telemi mpo na ye prophète Kimbangisi. Kuna nkamba ikuna ya sadidingi, Zimpangisa menga kalunze ye diata kwe. Kuna nkamba ikuna ya fudila mafwa, Zimpangisa menga kalunze ye diata kwe. Mululendo, mululendo, mululendo imo kakwizila. Kuna ngungu ikuna bantu basikoti, Zimpangisa menga kalunze ye diaka kwe. Kuna ngungu ikuna bantu la muboloko, Zimpangisa menga kalunze ye diaka kwe. Mululendo, mululendo, mululendo imo kakwizila.
Thank you.
Faites présenter les armes. C'est bien petit, je le démolis. Un caméraman, un photographe. Angola, un caméraman, un photographe. Un caméraman, un photographe. Belgique. Musique au champ.
Oui, il y a un photographe, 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 il y a un photographe.